Olobi na Werrason likambo na 12 heures. Donc ti tokoma ba 5 déjà, naza wana mpona korépondre. Omona mpe moto aleki mpena, alati bilamba mpena, atie na bachiffon na poche. Ozo comprendre, otala makope na bukare, asali mpe mission monene, avandi, alobi te Wera formateur te, mabosani ke tozela oyela biso album wana. Miniti otaka makambo banko na nko, omoni te, tomemi kisi nzoka na poto eya mpona kodimine nde Wazeko atungisaka ye, azalaka na Wenge te. Bato ya kozala baconcurrent oyo bayebani ke basara mo biloko wana, eza bawazeko wana, bakarma pa baza wapi? Yango baya kokipe mocharge na bango. Est ce que toboyela yango wapi? Ya mipesapesa bakombo, nani aleka boya yango? So lelo babengi Wera le grand formateur, c'est vrai, soit disant Fally aleka mpe na ekole na yo, album mobimba batuni okeso oyo bose mpe na nzembo abistela eya moteya mabe. Kaka yo mutu moko, tu bagarre avec tout le monde. Un contre tous. Ata yo moko. Mutu moko kaka, yo kaka moto oluka maproblème na bato tu. Moto asukisaka makambo oyo nyonso ezalaka na karma pa akenda wapi? Bobengela ngai nana huit chiffre na ye, a naluka deux chiffre ya numéro ya telefone na karma pa, nayebisa akokipe mutu na ye. Ayaki ya makambo bavisa, alukili biso baproblème, tobeti ekara, alamuki botongo oyo bana Wenge. Wazeka atikala ozala na Wenge te, karma pa azala na Wenge te. Likambo nini yango oyo olukelaka Wera? Kosombele bakisi mbongo. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele mpe na Maluku. Yo mpe sala lokola baninga na 10 euro, 100 euro, 1000 euro na yo, contribue mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video, na description okomona lien ya cagnotte. Clique lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Clique na "Je contribue", otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros bayeli biso gratuité ya santé. Voilà, mbote na baïban, surtout bakotala biso na ngonga oyo na français donc bongo. Salut à toute personne qui nous regarde à ce moment. C'est votre jeune journaliste d'investigation, hein, Enoch Binta. Lolenge tosola bino bongo na bino, lolenge na bomesano tozalaka bongo kopesa bino ba actualité, hein, en temps réel, kosombi tine mambi matali ba actualité. Boyebisaki ngai te Enoch Binta yambela biso Odile Manzaka. Merci beaucoup na bato ba contacter nga parce que je ne savais pas comment nakozwa ye. Bino moko botindeli nga numéro ne. Ah ben aujourd'hui, en tout cas, tokobeta mambi matali ba actualité ya Wenge Musique ya Maison Mère na Odile Manzaka, mpe tokozwa lisusu mwa ba actualité mosusu oyo etali, hein, musique na biso. Vous savez tous très bien que non, aujourd'hui Kisinzora, après un bon temps na ville province ya Kinshasa, badéplacement asala toujours na baprovince, et puis aujourd'hui Kisinzora azali bongo na kati ya Europe, hein, akotambola bongo, ayaki na Belgique, en tout cas azalaki mpe bongo na Paris, hein, akokende Madrid mpona kobeta kokende na la team ya Héritier Watanabe. Ben aujourd'hui nayambi bongo Odile Manzaka, bongo nakopesa mbote. Odile Manzaka, bonjour. Ouais, bonjour et bonsoir na batutu. Donc balinga Odile Manzaka, mwasi Nzambe, CP ya mboka Kondo 13. Nyame Garden Nigeria koma coach. Donc merci comme ça na bato baolanda ngai. Donc Mohamed Francisco, napesi oyo basalamu na yo esika ozali. Donc par rapport à image, donc merci beaucoup Alex Ntima, basincère condoléance na yo. Lobi tozalaki bongo na un cinquantenaire na le roi de la forêt, groupe mobimba Wenge Musique Maison Mère, mpona kokabola mawa na Alex Ntima, ndeko na biso moko oyo abongisaki mwasi na ye. Donc toza mpena de cœur na yo, Alex Ntima, sois fort. Pour moi, nalobaka liwa ezalaka mingi mpo na nga, liwa ezalaka esengo mpo enseignaka bato mosusu oyo basalaka mpe bato mabe kua, mpo bamonaka ke moto alataki azalaki mpe ndenge monanga elelo aza te. Donc lobinga mpe na kozala. Oui, ata bato bafingaka bato, moto nyonso akufa. Donc kutu fo ofinga bato nde mwa trop mpo liwa ekima, parce que liwa elinga mwa logique, logique trop te. Moi teke biso banda tobanda olobela bato ti lelo na tozwa ta problème te. Mpo nini? Problème ebangaka mpe kaka bato ya baproblème. Mais mpo na ngai, liwa eseignaka mpena ke moto azalaki ndenge mona biso aza te. Donc yo mpo kozala te, tolinganaka nde mwa mingi. Donc merci beaucoup comme ça, mon colonel. Toms Antitero, papa de moi. Colonel Toms Antitero, je te salue en passant. Colonel Kiki Raman Kota, Satan provoque Jésus. Colonel Foul, Foul, Yoyebi. Colonel Patrick Kyungu. Colonel Patrick Kyungu, mon papa Basalam Nayo, Ya Pacho Panda, je te salue en passant. Notre bourgmestre de Kalamu, JCK Dima. Jonas Bienga, le nécessaire. Puis Roger Chingani, Igwe Plus, Demo Tunjambe. Patty Stone, je te salue en passant. Et Bijou Balingola, merci beaucoup. Voilà, hein, ezali bongo, hein, début na ye, elle commence toujours comme ça. Mais Odile, les gens posent pas mal de questions. Odile na kati ya Wenge Musica Maison Mère, rôle nini ojouaka? Donc, on a Wenge Musica Maison Mère. Donc, moi, je suis la sœur à Nono Fuji et Poison Mobutu. Donc, Poison Mobutu, maman, bangona, papa, biso, baza, yana leki. Donc, on a Wenge Musica Maison Mère. Naza pena fan numéro 1, donc numéro 1, il y a fan ya Wenge Musica Maison Mère et plus pur petit, le roi de la forêt. Donc, côté kuno yo kalito ya mokonzi. Donc, naza simple fan ya Wenge Musica Maison Mère. Donc, voilà. Simple fan ya Wenge Musica Maison Mère. Werrason azaka na fan, azaka fan ya ozaka fan ya Werrason yo moko. Il a plusieurs fans là, là en tout cas c'est vrai. Mais aujourd'hui Odile oza tic tic au tac. Donc déjà ceux qui va toucher Werrason va toucher directement. Rage wana et ça la rock non Odile aujourd'hui au banda ko taquer ba otala rato qui partait par rapport à ba grandeur, peu importe où il y a ça la musique, peu importe où il y a Zali, ceux qui a attaqué Werrason directement au taquet. Rage wana ezala pourquoi? Ce que je suis aujourd'hui, c'est grâce à le roi de la forêt. Na Otoloba, je suis la sœur à Nono Fuji et mon mamba ekende poto ngana market ya mon mamba ngana Fuji ka biso mbale na car na limité, si je me trompe pas, ba air wana tuna ye abi nanga te libanga na babwako pa mokolo et ti mombamba ebima, nazwa mpe dédicace te. Et pazo Mobutu mpe aza rappeur, mais na ndenge badédicace mpe barappeur mpe babwakaka bato, nabima mpe te. Moki nga Fuji abwakanga trop, mais na ba concert, mais na disque boye apesanga makambo te. Elelo kotala le roi de la forêt abwakanga 5 fois na album mo formidable, Odile Manzaka mwasi Nzambe, Odile Manzaka panza sango. Et si les gens on me respecte aujourd'hui, si les gens me respectent aujourd'hui, c'est grâce à le roi de la forêt. Et au moment où j'ai cherché ma famille, j'ai cherché le bateau et tout et tout, donc na bandaki kozwa mingi secours ya Werrason. Yango moi nalobaka, soki olobi na Werrason likambo na 12 heures, donc tina koma ba 5 déjà naza wana mpona korépondre. Donc ce que je suis, c'est grâce à le roi de la forêt. Donc eza peut-être toloba eza reconnaissance na ngambo na yo. Reconnaissance ya makasi. Omoni nga lelo nakozwa mpena na mama na problème, kobukana te. Nakozwa bapele ya baprésident dom na lile, nakozwa baprésident bapele ya baya Willi Pensienne oyo baobenga nga. Donc nazwa bapele ya baprésident dom na lile, ya baya Willi Pensienne, ya bamama Mokire, Wana grâce ya bato ya le roi de la forêt. Voilà, nakozwa bapele ya baprésident Mbila Nkolo, nakozwa bapele ya bafatu bo avida bakoti nyama baemele waba. Donc eza bato ngai badoptanga na musique oyo mpona kozalaka fan na le roi de la forêt. Yango moni au secours mosusu kuta koya nango te, me nayebi ke tant que nazalaka na leko taka nga balingi bamema nga, bamema nga poto na nko. Donc okende mpena Zénith de Paris na nko. Et puis nayesa bango, avant nakende Zénith de Paris, il faut ofuta nga lisusu. Bandima mpe. Frais de mission. Bandima mpe, parce que naza cope nasala awa. Moi, je peux pas voyager pour voyager, mais lokola boza besoin Odile Manzaka na bino, molobeli na bino, bomona ye mpe na mikili, donc faut bofuta nga lisusu mpe. Bandima, bandima na bango. Naza wana, naza ba Shrek impoli oyo bandima kotia mpena kashimani na bango. Baya mbala na nyangara wana, ocomprendre, baya mbala na nyangara lectique noir, bandima kotia mbongo na bango. Ntango nabwaki mbala moko epai wapi, namoni mpe Tempête Matondo, mopepe ya Paris. Voilà, mon papa chéri Sule Bwangala, ocomprendre. Donc nga mpena nde naza boye, na vivra mpona bafan na le roi de la forêt nde basala Odile Manzaka azala. Donc soki otouche, faut na retoucher. Mais les, bah, et comment ça la paix, moi kobanga déjà que vous commencez toujours comme ça et puis un bon temps au moins un peu changement comme aujourd'hui peut-être ozo koloba ba gloire ya Werrason, mais avec le temps et comme que non te Odile pas à, comment dirais-je à lingala, donc à baluke lipe sous Werrason. Moi, j'étais avec le roi de la forêt depuis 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 ti lelo nazala wane kaka. Donc namona mpe eloko nini esalaki na balukele te, parce que eloko nini nga na kodéclare mpa na ye nani, eloko odéclare mpa na ye te, parce que nga na fan mpo na kobalukela motu seke ozodéclare eloko mo boye. Nga nazala na eloko odéclare mpa nini te, soki na kobalukela etanke nini. So eza dédicace, abwaka nga na volonté na ye. Omoni aire nga azalaki na Wera, Tonton ima ozwa bato photo. Bazalaki te. Attends, moni Odile na Wera ete so ozomona bien. Super, ouais. Ah, ozalaka na moke, hein? Omoni Wera ngo mpe ndenge aza, sengi ebimi makambo tutu tusala ta Odile sikoma nzaka ndenge aza ti lelo. Donc nana eloko na osenga epa na ye te, eloko mpe na odéclare epa na ye eza te, naye mpe na eloko na odéclare te, parce que ngai aza simple fan. Koto fani akobeba na mokolo orchestre na likambo nini? Fani akendaka na ye te, alongwaka mpe te, fani azalaka toujours wana. Comprends? Donc c'est un peu ça. Mais Sankara pe à l'époque, Sankara disait toujours comme ça, Sankara aza moto ya Werrason. Ye makambo nde fo tuna Adolphe Dominguez wana mamba wenge te. Non, je suis naza, naza de passage, je dis. Sankara pe à l'époque bandeko koloba toujours que non, Werrason ko glorifier Werrason, pas de problème. Il a dit même que ye azali na à travers na Wenge Musique à Maison Mère te, mais azali pire petit ya Werrason. Aujourd'hui pour lobi que non, oza pire petite ya te. Ngai na banda oloba bongo depuis nazala, naloba nano teke, nalobaka ntina tike na fan na Wera et puis naza petit na ye ya palin. Ozo comprendre? Esili naloba mambo kuta Wenge te. Ngai atisala na Wenge te. Eya teke oyo nasalaka na Wenge te. Ngai naza petit ya Wera. Donc so nafingi yo un million de fois, omoni ke obundisa nga, obongami na yo, nazala mpe nde au courant. So omoni ke okofunda nga, bongama na yo, nazala mpe au courant. Kokende nde kofunda nga mpo Wera te, mpo oyebisa nga eloko te. Chez moi ya pas de sanction, parce que nga na fani atoki oyebisa Wera un million de fois, ana eloko mpe oyebisa yo te. Vraiment, voilà, nga asala na Wenge te. Wana eza kutu ya bomba te, bato tu bayebi. Mais ntango otala bilan ya Werrason, eleki bien? Bilan, en tout cas, papa Mayangani, bilan kitoko makasi. En tout cas, bilan mpena pepele. Ti tokoti na année oyo, makambo tu eza nango mpena bien. Bato babi aujourd'hui Werrason azokende na kokweya. Fabrigas aza. Pardon? Fabrigas aza. Azali. Merci beaucoup. Héritier azali. Oyebi bien sûr ke azali. Bill Clinton aza. Mwa bana ye. Sele azali, mais c'est ça. Kasi yango tookende, ntango olobi ke Wera okende kokweya, mais oyombona te ke bato na otangana na okuna sisi te. Toza na Patrick Bekam, aza to aza te? Koko. Bebe Butu aza te, Materazi, Bina File, Ibrator. Omake Wera mpo oyebisanga makambo wana eza mwa basuccès ya ba 2006, basuccès ya ba 2012, aujourd'hui eza susu bongo te. Est ce que Wera faut aluka su succès? Wera na musique aye eloko aprouve bato te. Wera aza so na eloko aprouve moto te. Oyo eza important kaka ke totanga Fabrigas, oyo eza important totanga Ferre Gola, oyo eza très important totanga Bashikito, Badeplique, Barobinio Mundibu, Batade de Montikile, Bamie Deson, Baroi David, Baebolontin. Donc so tobanda otanga émission esila, tolemba te. Bamie Deson, ce qui est très important yango wana. Oyo ebele, même Balwambo na musique bapesa biso yango te. Bakombo oyo totanga lelo, c'est grâce à le roi de la forêt. Et totanga babaterazi et tout le monde, tout le monde là, c'est grâce à Werrason. Donc na minute okutu, mpo na nga, faut bosenga Wera pema nano. Ozoka, parce que aza suna eloko la prouve te. Ocomprendre? Quatre fois nani nini, Zénith de Paris. Ozo comprendre? Salle de Martyr. Ozo comprendre? Donc Wera aza na musique oyo, aza suna eloko olakisa bato te ke nga nde Wera. Jamais akoforce pe te. Oyo ezalaki important ke lelo Fabrigas, bato baémerge mpe mpo na Fabrigas. Lelo bato baémerge mpe mpo na Héritier. Bato mpe bazobengama mpe bato mpo na Mokingandi. Wana Werrason. Lelo mpe totalaki, totavandalisa suka bebe Butu aleki mpe na TV, alobi aza na studio. C'est grâce à Fabrigas et le Wenge. Donc Wera akopema ne kutu, parce que oyo asali eza de important yango wana, parce que tozala papa papa ebele baa mpe na grâce ya kotangisa bato mpe bamusicien bongo, mais volonté nde eza te na mote ya mabe. Amona kaka mission alongo epa na nga, so mpe lobi batangi eza lokola bakunda nkombo na nga. Non, yango moni lendaki barêve basalaki, lelo bacomprendre Wera te. Yango moni kijalousie, bajalousie ekomi kilikili. Or bana oyeba te ke moment azoboya bamission na ye, aosala bango bacampagne na mabe, lobi eza nde succès nkombo na ye moko. Lelo sikoyo batali boye, oh, donc bamission tout orêve oyo bauti nde epa Wera. Ozoka mpo ekomo créer sikoyo baproblème, mais yo mpo ozalaki na bamission ndenge moko na bango, mais wana nyonso tu Wera nazaka na wana. Wana Wera kaka. Bango mpe bazalaki na bamission ndenge moko na Wera wana. Po ozalaki moto na moto azalaki na orchestre na ye, moto na moto aencadre bato na ye, moto na moto aforme mpe bato ne. Mais sikoyo ntango toye sikoyo na formation, bango tu batikali eloko te. Moto aforme, abimisi bato ebele ka Wera. Yango moni bakento ebima te. Omona mpe moto aleki mpena, alati bilamba mpena, atie na bachiffon na poche. Ozo comprendre? Otala makope na bukare, asali mpe mission monene, avandi, alobi te Wera aformateur te, mabosani ke tozela oyela biso. Eloko eloko oyo na ngai namema ngo na ndenge ya balogique, mais tonton Imaka osinga te namema ngo bongo te, namema ngo kaka ndenge ozomemela ngai. Aujourd'hui eza eloko oyo ecréé mwa polémique. Polémique à l'époque ezalaki polémique ya JB Mpiana na Werrason, eye okóma ya Fally Ipupa na Ferre Gola. Mais pourquoi ntango boyoki maloba oyo Koffi Olomide alobaki na plateau ya Boso na politique, il a dit que non, aujourd'hui na mboka na biso il y a pas de formateur, dans le sens que Formateur azali motu oyo azwaka motu ayebi eloko te. Formateur, ça vient d'où? Na continue question, je comprends nde ozoloba formateur, formation. Mpo kozwela yango mama ekubi bon, okocontinue te mpo wana ekobimisa da so motema mabe. Wana wana moto alobi yango. Tongo moto ozoyebisa nga, nga natalaki te. Yoka, okosilisa yango te na kokata yango mpena maloba. Loba. Et puis confiance asecte me tomeme poto. Tokende, lobaka. Yango nalobi, omona miniti otaka makambo banko na nko. Omoni te, tomemi kisi nzoka na poto, eya mpona kodiminuer nde Kofi. So bato bakoko expliquer yango bien te, parce que kisi nzoka, tosolola ti oyelinga question. Namoni okoma okima, kokima yango te, mais réponds. Ngai kokima sepe ya mboka. Est ce que oyebi ki ofandi eza Condor 13 so bafilme baninja, moto abeta na matolo te? Est ce que oyebi yango? Moto asombela bato babouteille ya bachampagne, oyebi? Moto abamba bamisien mbongo, oyebi? Ye ofandi na ye. Omoni lelo, so omoni mpena papa mwa mokolo bongo, neti moto amayele bongo, neti baKoffi Olomide, faut tobengama basage. Ye rôle na ye, fa amonaka nde makambo okama. Faut bango bayaka na TV, balobi, balobaka mpena baprière na bango, faut basambelaka nde Wera, parce que si tozalaki na Wera te, même baKoffi totanga bango te. Lelo tomonaki auta okufela mama, bato bakendaki, la plupart c'est qui? C'est le Wenge. Namonaki Robinio Mundibu, Werrason, namonaki Shikito, Ferre Gola. Ozo comprendre? BaFerre Gola mpe kaka badérivé ya Werrason. Ozo comprendre pourquoi pas kozala reconnaissant na Werrason? Nayebi te so toke bien. Même bamusicien oyo baleka mpa na ye, namonaki baabsence ya bamusicien ebele, mais namonaki Shikito. Moi, j'ai vu Shikito, moi, j'ai vu Robinio Mundibu na Mabuza, j'ai vu Déplique peut-être, nayebi te so naobosana. Eza Wenge. Donc boni même na Ris Matadien akenda, bakendaki kotala ye na pasi, aza problème azalaki nango. Mais est ce que bamusicien oyo bautaki epa na ye moko, ngai namonaki bilongi na bango te. Bango faut bavandaka, basambelaka Wera lokola Nzambe, parce que so tozalaki na Wera te, mais musique etangamaka susu te, parce que Kofi auta pa, Fally auta pa Wera, auta Fally abandela carrière ne pa Wera epa Kofi, aleka koleka Kofi na histoire. Topesa médaille de remerciement, mais so tobandi otia baceinture, c'est Wera qui va prendre les ceintures. Ah, et puis ozwa médaille en or te, bronze, bamédaille ya se makasi, yango topesa ye, parce que so totali na bateste ya musique, aboma, aboma jeunesse. Donc na musique, Kofi topesa ye kaka juste médaille ya par hasard mpe kaka kaka mpo aza Kofi. Mais Wera topesa na baJB, bakozwa mpena baceinture, parce que Wera e JB bamemela biso bango na musique te. Bango bauta bapalin, baye basala Wenge. Kofi bamiyela biso ye lokola emporté. Mo nde batindela bato Tigo Cash, batindikele bino ye na makasi na tiombo na mokili, boyoka ye pa Papa Wemba e questeur. Bato bayela biso kutu ye bakufa, asala ata hommage na bango te. Awela ya obeta ya vie nani Lutumba mpo na intérêt, ozo comprendre? Wera bauta pale na JB, basala Wenge. Elelo bana bana lelo, so tobi te batotanga Wenge, nayebi nde todévelopper Wenge te, eleki ebele. Mpasi ya Kofi ezalaka nini? Wazeko atungisaka ye, azalaka na Wenge te. Bato ya kozala baconcurrent oyo bayebani ke basara mo biloko wana, eza bawazeko wana, bakarma pa baza wapi? Yango baya kokipe mocharge na bango. D'où vient cette polémique de Werrason et Koffi Olomide? Ça vient d'où? Parce que avant, c'était que rancune eza mpo bazwi yo musicien, mais aujourd'hui, c'est pas le cas. Ozo comprendre? Tomonaki Shikito akende kuna, dérange biso Wenge te. Tosalaki, tosepelaki mpo akende koepole ndenge moko azwaka mpe Ferre, apesaka mbongo ebele mpona Ferre, makoka charge ya Ferre te. Ye alukaka nde atangamaka, tangamaka, batangamaka, tangamaka na divagation te. Biso toaidaka ye mpona babuzz na ye, mais la musique, c'est pas de buzz. C'est les chroniqueuses oyo baoluka babuzz, eza bamission te. To na mposa banzembo lokola bambabole ezonga. Pourquoi azo se distraire? Ana mambo ebele ya opesa jeunesse, lokola akoki koencadrer te, akoki koza encadrer te, akoki kobimisa. Est-ce nakosilisa? Silisa, voilà. Est-ce que donc est-ce que oyoka bagage na bongo moto oswana ye? Te, mutu na esala. Awa eza bemisa betiraillement te, meke bana na mama na yango na bilamba propre. Est ce que tokende bien? Super, on y va. Toza posa bamusique lokola bambabola wana, ana na bato ebele okabon. Tani amema esindi poto ya nini oyo ya kamba, omona barole na ye ndeti moto lokola Asindi, akenda na ata Dubai te, mais okoya awa, olobi oza patron na edéranger nani? Kofi asa mema misie, atindi misie ata deux fois nde Wera atindi volonté na poto, kei nano oyo ozonga etange nde bobengaki patron. Se se dérange biso, est ce que toboyelango wapi? Ya mipesapesa bakombo nani aleka boyango? So lelo babengi Wera le grand formateur, c'est vrai. Parce que bana oyo abimisi na musique, Kofi akoma okufa deja, kobimisa bango te, mpo tolinga tozela ye na liso asuka mesili. Arepêche, asali bamusique na bakuluna, asangisi bato te, ezosimba kati. Musique na bakuluna. Ye batindela biso ye bado musique ya bakuluna, ye batindela biso ye pene na musique na nko. Oyoki courrier, c'est pour toi. Donc ndenge aza na aza courrier, puis na courrier so totangi, tomona Kofi azaka agoute kaka, po azali mpena na apport te na musique. Apport ya Kofi na musique, c'est quoi? Il n'a pas les enfants na musique oyo bavanda boye, avandaka boye, babeta concert na kombo na ezalaka te. Mais oyo ata avandi boye, Fally aobeta, Ferre aobeta, Héritier akobeta, Bila akobeta, taka ndenge akangama na kombo ya Bilo ko aboma moto te. Tu peux imaginer, Fally asala album mobimba monene bongo, batuna osepe na nzembo nini abi ya Bistela. Est ce que ya motu soit disant Fally aleka mpe na ekole na yo, album mobimba, batuni okesa oyo osepe na nzembo ya Bistela, eya moteya mabe. Sikoyo ngai nazolinga nayeba d'où vient cette polémique de Quartier Latin et Maison Mère. Ça vient d'où et c'est provoqué na likambo nini? Olamuki na ntongo, olati maillot de bain, oye na TV mbamo, bandolo baoyora formateur te, osali mabe te, eh? Osali mabe. Puis jour yango atiaki bapapier te, atie banini, baéponge, ye amesa na bapapier, matiaki baéponge, seke yango ebouleversaki ye. Ya kopesa bato bilan na yo ya nde mobimba, osali nini, okoti nini, à part kokosa bakiti nde okopotwa nini oyo ya o Arena, Arena, Arena elongo na poto comme na mboka wana esika bakendaki edenga kombo na oni. Rwanda. Rwanda, Arena ezalaka na Rwanda. Ozoka comprendre ke baidéologie ve na ye te. So azoba ye nini? Achange, azongela mai ko, azongela mai, ekosala ye bien. Ana bamusicien oyo bafort makoka kobimisa bango te. Ani soit disant na nini na nini oyo ebimisaka bato, Ferre ekuta abimisa Rebo bongo, ye Kofi akoka te. Pourquoi? Moteya mabe yango nde ezosala lelo ke azanga nkombo, aluka yango na mitu ya Wera. Wera akoluka nkombo na motu na akorepondaka ye te ti na ti. Ferre abimisa Rebo, ye abimisa nani etant que musicien? Bon, tolongoli Wera nkombo, olobi ya formateur te, topesa siko nkombo nini? Mposana eza siko topesa Wera nkombo? Il a dit encadreur. Parce que formateur, même encadreur, eza kaka eloko moko. L'encadrement et la formation, c'est toujours eloko moko. Naye te so toke bien. L'encadrement et la formation, bango batanga koleka biso. Ngai aza licencié en économie, nayebi te so kofaire suka wana. Est ce que ngai mpena ngai atanga mpena na Centre Féminin Mama Mobutu? Bango batanga trop, baaidaka biso. Musique eza kaka te mpo osala mambo ningo osala, il faut polémique te. Tomonaki Fally a azosona na mission, autaki bardo baso bardo so bardo so nani. De Bordeaux. Soki bado, soki bado abima so na mboka nini, aye awa amenace Fally, mais vi aleki, akomisi bado yango. Omwa teke osala nini? Ozomilingisa te yo moko, kaka yo mutu moko, tu bagarre avec tout le monde. Un contre tous. Ata yo moko. Mutu moko kaka, yo kaka moto oluka maproblème na bato tu. Moto asukisaka makambo oyo nyonso ezalaka na Karmapa. Akenda wapi? Bobengela ngai na huit chiffre na ye, a naluka deux chiffre ya numéro ya telefone na Karmapa, nayebisa akokipe mutu na ye. Po Wera aza na jour ya mamwana te. Il reste ale lelo anniversaire ya Wera, Héritier asali ye surprise, akei. Ozo comprendre? Surprise mpe azoke poto, azomema mpe kisi nzoka su na poto yango. Ozo comprendre? Kofi, eloko tosali namoni na ete ye bien te, ali tomema su nani mpo todimine bien, tomemela esu nani? Sindi, yebisa ye, boyebisa Kofi biso mikolo tosala so bajete so osali kaka liboma, toprouve yo. Soki aza mposa regrete, Sindi abanda otala ye na tiombo te, ati koluka Wera baproblème, parce que miala kosala mama na nko amemi Sindi na poto, mpo biso mikolo tosala bajete. Ozo comprendre? Donc so ameki so nakoma Wera akosutuka. Sindi aza na poto, bamemi epa miel, soit epa Ferre, ou bien pa Sele, ou bien pa Bill Clinton, mpo Wera na bana nko ebele, mpo biso tovivre pena na nko. Alors atika Wera tranquille. Wera kipamamu na ye ti formateur, ça vient de mon des grands formateurs. Même ndenge aza na ye moko ayebi ke tokobandelo bango na baexplication nyonso, mais so mitali ye moko na batv na bémission osala, acomprendre ke azoluka makambo na makasi. Eza Wera te moto akopesa ye makambo, ocomprend? Ye fo amoni asala bado na bakuluna, siko akota mpena asala nzembo na basoda, aluka babese bongo, asala na bakuluna, asala na basoda wana, ye kaka etali biso te. Ye mibengaka patron, aza patron te, n'est pas patron. Wera amema bacomédien poto, devoir wana ye osala yango te, akoki kosala yango. Bana banda musique, amema na poto. Héritier abandi musique, amemi nzoka poto oyo balemba na kosala. Sindi kaka moko aza na ye wana, ata Dubai ya pamba ayebi yango, ambimisa ata Dubai ya pamba, tondima te. Okopon akoki kosala yango te, me bobengaka patron, tondima yango. Mais so sina na besoin ke poto atalaki boye mo akokende. Ayokanisa yango, oyokanisa poto yango eza mika te. Nde okanisa odila alati Carlo Pignante libopo, akende mpe poto eza bongo te. Ya barole na barole, ya baprocédure e procédure. Tu peux avoir l'argent, mokoki mpe oke poto te. Kisi nzoko kanisa azanga mbongo, oke poto makomi na poto ndenge oyebi combien de fois kisi nzoko alobela bamission na mboko. J'ai dit bravo Héritier Watanabe, avaloriser bavaleur, faut bavaloriser. Ozo comprendre? Oh, na temps normal yaya so asala erreur miala komema sindi poto akeba mpo mikolo topesaka bapunition so akosa liboma olamuka orchestre mobimba totindi yo na poto parce que wana eza mambo oyo akoka te wana eza baoctave ya baniveau oyo akokosala te siko biso wera kosala yango te mais bana ne baosala naye so toke bien. Merci beaucoup. Voilà, mais aujourd'hui, bato bako se poser question. Lui, il n'a pas cité le nom de Werrason, mais c'est le journaliste qui a insisté alobi que Werrason aza formé. Basite basite te. So lelo tosala émission, tolobi nani alobaka aza songa mbeli, balobaka eza Kofi Olomide. Nani alobaka aza patron, baloba eza Kofi Olomide. Les journalistes, lorsque les journalistes a cité le nom de Werrason, so ozalaki tolobela Wera, tolinga oloba ni non, on parle pas de Werrason. Mais au moment yo développe yango, seke obanda olobela Werrason, obangi nde kaka mpo bango bazala bao bibanga banga, ocomprend? Atika ko atika na binimero nazoluka ya karma pa na na 8 chiffre, moto na 2 chiffre atindelanga yango, nayebisa korégler no mutu nde basala. Mais naya na ya korégler mutu nde basalaka babiloko wana. Atika Werrason calme, aza mambo ebele na mutu. Ayaki ya makambo bavisa, alukili biso baproblème, tobeti ekara, alamuki botongo oyo bana Wenge wazeka atikala ozala na Wenge ta karma mpe azala na Wenge te. Likambo nini yango oyo olukelaka Wera problème nini? Ozwi problème a bakoko awera baye kotala yo, ocomprend? Oyo na retour bana no moko oyo ozali na bango na musique, tomona bango te, mais tomonaki ba Robinio et des autres. Okovanda te, boremercie ata Wera ngo. Oyela bato banzembo moko ya kilikili awa, baplan na banini banini banini, otumba jeunesse. Nayebi te na mondele yango, bamindele yango basalisa na poto na comprendre bango mpe bamelaka biloko toni. Dossier ezalaki nango kitoko. Ah, donc yo mpona oyo ezalaki keno te nde Kofi dossier wana faya bakanga ye? Dossier? Dossier olobi. Te, ezalaki nango pepele, ezalaki nango pepele. Vie na banda akufela mwasi, akoma olukela tuka baproblème kilikili. Mwasi nini akufela? Na oyeba ndeni. Yo moto oyebi akufela mwasi. Bamoni siko olandeli ya olandeli obenda bango matoya. Biso toza bosi, tokota makala, tosala bamambutu na ndenge ya esprit, babitu na biso ebeba ndenge abona kobenga moto awera mo ya wili PSM na okoka te code ye, président dome na Lille code ye, ozo comprendre? Mama Mokire Génie code ye, okovanda bobengi Adolphe Tony Lewa eye, obengi Pablo Mofobo eye mpo na Wera. Donc tolingaka baje wana te. Lelo so Wera aza te, nga nakebeta porte na ndako wana ya ole bosambela prière na bino. Wera bino bokomi koluka baproblème kaka na makasi. Ah, esimbi te. Mais aujourd'hui, Kiss Nzora, après un bon temps, Kiss Nzora accueilli Europe na grâce ya Héritier Watanabe, tandis que Kiss Nzora, il a Wana tosala mpo todimine Kofi, po ata memi su Kiss Nzora poto baganyaki ye déjà, okapon? Po ndenge aza na ata memi motu nyonso amema su Kiss Nzora poto, esimba susu te, po numéro 1 azalaki déjà. Donc na miti oyo baya funga na bambanga na bango, baya koloba te po Héritier amemi da Nzora poto, donc aganye déjà. Ata bomemi ye, donc bolandi nde na nsima, okapon? Voilà, mo te bakomi na rapport atikele bione nyonso. Basoldat bazalaki ebele, basoldat bazalaki ebele, basoldat na basoldat bazalaki ebele, mais choix ya komema Kiss Nzora? Kasi mpona kodimine, korégler mutu mo ndeti biso toya Wenge boye, mpona korégler mutu, barégler mutu ndeni kaka na eloko esala epasi te. Ntango ya leki alobi ke Wera formateur, tokanisi Héritier asepela, olukela papa bango problème na makasi, osali mpona korégler yo ole balobelo ebele, bamemi kaka motu oyo omona oyo okokomema te wana, po ndenge aza na ata po ntongo ezalaki mibale, akomema jamais Kisinjora na baesprit na bango, baa na bango baa nango na esprit na ye, omema ye jamais. Siko mpona korégler, efaki Héritier arégler bongo. On répond les imbéciles par le silence. Moto soko aloba trop na makambo moko boye, Héritier siko pa régler, okanisi asani azwa na Kisinjora amemi poto. So tie su makeyele, azwi Sindi amemi poto. So tie makeyele, bamemi su mosusu poto. So tie makeyele, bamemi su mosusu poto. Na ye moko Kofi tomemi poto, ocomprend? Voilà, barégler motu bongo oya défi te. Wana siko bango mpe siko mpo barégler mpe Wenge, tondima barégler Wenge, bamema na odilema nzaka poto. Wana eza demande ozosenga to? Ngai na kosenga nani? Biso mo tomema bato na poto, bato bango bakokomema na poto te. Biso tomema bango na poto. Siko ngai na kosenga mpa nani? Yango nalobi mpo omoni bi wana ekolongwa nango su te, etikali siko mpo barégler bi wana, fo bazwa siko Odile, parce que tozala basi ba misato te. Jina PMF bamemaki bafabrigaz, Kisi Nzoka bamemi mpe Héritier, etikali siko nani? Odilema nzaka te. Siko mpo eswa bien, mpo bamonake boganye, fo bosala nini? Bozwa Odile, bomeme mpe na poto. Siko mpo omema Odile poto, obiki ekomi siko baoctave mosusu ya bamaître. Niveau. Ekomi osenga siko fo combien de chute fo beta mpo fo tia na cash man. Faut décodage ezala te mpongo omemanga poto bongo te, mpo grand frère nanga nono fudiake na Belgique, aller retour na na poso Mobutu, ye déjà azala na États-Unis, ebele bamission lelo ye mpe moto atiela bango baport bayebana. Donc c'est que so olingi omemanga na poto, fo zika sikoyo ekomi mpo eza makambo ya défi te. Mpona mingi lesa eloko ata oyo olobi Wera formateur te, Héritier kanda amemi Kisi Nzoka poto. Siko mpo osisa sikoyo bato esengani fo question réponse. Bon, siko réponse eza nini? Odile Manzaka, siko fo zikela ngai su kashimani. Omona siko place bapola. Ok. Bakotia bato bambanga ebele ebele a te. So a ekomi ngai sotia makila, tozwi mwasi oyo totindi ye poto. So fongoli mbanga, tozwi mobali oyo totindi ye poto. Mikolo tosa su bajete. Ocomprendre? Tokomi kaka na kanda omema bato bapoto na bia passeport asindi eza epa na passeport asindi eza pana naotuna bino te. Champion d'homme na aza passeport asindi apo namoni etikali ba une semaine te. Boye papa akakila miel nde tobetaki yo mo ndeni na meme Ferre to miel. Merlin Bouton, hein? Ah, Merlin. Mais baguerre otango ozoloba, befo oyebaka keno te oyo ozosala guerre wana, il s'est dit qu'il a l'argent. Qui? Koffi Olomide. Alemba na kopesa shikito motuka, alemba Bercy oyo okuta auti okenda apesa lupango aza yango te. Yango nalobi oyo aza passeport asindi. Badelpire ozali abongama déjà te wana babilo ya mbata te. Bongo mpe na Belpire yango ndenge olobi ezali, mais cash money, est ce que eza? Tu peux avoir tant des habits, mais 100 $ na minti wana eza te. Napesa exemple akisi nzoka alobi, alobi alembi bakembimisele na poto mosusu asika. Bango mo basali, bango mo basali poto na bango Uganda, babimisi oyo komi poto. Ye moko na Sindi baotoke poto na église, omona ye te. Sikoyo ya solo nango eza toyota sikoyo nani fa mema Sindi poto? Miel ete Héritier dayaki ememi moko entre Miel na Ferre. Fo bamema moko na bango, fa mema Sindi poto, soit tade bamisa entre Bill Clinton, Seleo, badeplique wana. Bato bakendaka daya bapoto, baFabregas bakendaka daya bapoto. Donc Fabregas kuta aza ata omema moto te pa otomema daya okese poto. Donc c'est bon déjà. Donc Fabregas apema nano. Soki ata entre bamiel bato wana, babebe butu, nani akomema Sindi poto? Po epa Kofi abosana ye, ata tirgi akoma te. Wana Kofi Olomide. Mikolo to wana kanda makasi. So manke wera, tozwi mwasi oyo otindi ye poto. Odile, soki lelo nayebi biso otangela nga 5 personnes oyo baza balégende vivant, bien sûr, ya musique na biso ya Congo, tu vas citer qui? 5. Fabregas. Je parle de légende, hein? Bon, yo kasi. Te, nalobi kaka na rappelo. Fabregas aza neken, kasi yango nalobi ti Fabregas aza nkoi to bofort. Po alobi légende, baotanga Fabregas, alobi légende sikoyo ye. Non, na précision kaka, non, na préciser kaka question na ngai keno te. Naoloba otanga balégende, tu as commencé par Fabregas, pas de problème. Ezalaki juste un rappel, hein, ke eza balégende. Fabregas. Ok. Ferre Gola. Ok. Robinho Mundibu. Ok. Eh, maboko yango ezolemba. Fally Ipupa. Ok. Miel 200. Ok, j'ai dit 5 personnes. Bah, bakoki déjà. Ocité Werrason te, ocité JB Mpiana te, ocité. Olobi balégende. Est-ce que okopa ntango oloba champagne, okoyoka sikoyo bachampagne? Yo olobi balégende, batango oloba légende, yo olobi balégende, ozoluka so Wera na kati ndeni. Soki oye na champagne, baoyebi soki champagne ezaka moko, Wera ye moko, balégende bana na ye esili. Alors. Alors soki koplace bato na musique ya mboka na biso, Kofi okoplace na place nini? Te, Kofi aza na place te. Kofi aza na place te. Zona micro, tuna mwana nzembo nini na Kofi oza yango na minute oyo na motu obimisa te. Peut-être ngai nakobimisa ata mbabola esili, mais na minute oyo pena tuna na ata mikele na micro baladeur, tuna bato nzembo nini ya Kofi banda 2019. Yango nalobi, nzembo nini ya Kofi depuis 2019 oyo ozo retenir na motu? Eza te. Mon Dieu me témoin, même nga mona nango te. Nalingaka Kofi makasi, c'est un bon chanteur, ayebi mpena mama musique, mais nakalanaki lelo te. Okomona yango monga aloba ntango Sindi akota, amemela mpena distraction. Musique eza su te. Donc Sindi moto amemela Kofi Olomide? Ndenge namonaka. Na ndenge nini? Ndenge namona yango, fo miala tindeka na poto po na ndenge ebele ti. Yo tala musique ya vie wana avant na après, ocomprendre ke ezikoma distraction. Parce que koyemba ya bana basi na mboka na biso, à part bavieux Bozi Boziana na bagrand père Bozi Boziana, bien sûr Kofi mpe esala mwa eloko moko, bato mosusu mpe bakoma olanda. Nabe nzembo ya Sindi ata misato na motuna oza nango te. Ndeti nga mpe na nango nango te, bato mpe bana bango nango te. Ye mpena ndeti na ba aire boye te. Voilà, c'était là Odile Manzaka. Mona ya suka par rapport ya makambo tout olobi, comment tu peux conclure? Par rapport émission kaka, Sindi abongisa passeport mwa suka yango wana. Mon numéro de téléphone, c'est plus 243 89 85 85 3 fois 251, plus 243 89 85 85 2 fois 351. Donc Plateforme na nga tout ya téléchargement, Odile Manzaka, bosabonner et bosabonner massivement na Manzaka TV epai wapo mona. Die merci Madinga, merci pour l'assistance. Gamos Benga, Cindy yebisa bongisa passeport. Donc merci beaucoup à Jonas Benga, le nécessaire, Bijou Balengola, puis Roger Chingani, Igo Plus de Moto Nzambe, Jadi Sekia kuna Israël, Yambala na Nyangara, le Turc noir, mon papa chéri sous les Bwangala. Napesi yo mbote ya projet biyela motema, bienvenu Liota Njoli. Napesi yo basalam esika ozali wana mpe epai wapi namoni Magi Nkole swa bango, Liti Nkole swa bango, ya Nene Nkole mpe napesi yo basalam. Napesi mpe mbote makasi epai ya ve na nga Christian Bopate, le référendum na nga, basalam na yo. Merci beaucoup. Donc merci voilà. Beaucoup. Alors c'était là Odile Manzaka na ebongo bien tobeti bena masolo, hein. Oyo alobi, ça n'engage que elle, hein. Et ça et nga na kati te. Est-ce naboka ya Pacho Pano déjà? Déjà. Donc, oh, le bien en tout cas est engagé kaka Odile Manzaka. Alors, quant à moi, j'ai dit merci. Nabaeba surtout basoutenir biso presque partout dans le monde. Merci à toi les boss. Président Il est Milan jeune. Kolo, basalam na yo. Voilà, Merci il est beaucoup, jeune. donc. Son Congolo boss Yamboka depuis Belgique en tout cas. Merci beaucoup, hein, Trixon Congolo, hein, merci en tout cas pour notre soutien tout. Oh tout bon chat tembe yebi lo barate tikela bango mona La s'en charger na Yebsa bango. Sinda, bon, ça passe. Trixon Congolo boss Yamboka. Big up à toi aussi Mariès Bomolo Damodek, hein, Anamikama, hein, la révélation Mariès Bomolo depuis London. Big up aussi à toi. Ah, elle a bien avec mon moto de Kati, mon moto de Kati en tout cas. Karine Yama, je te salue, hein. Merci en tout cas pour la marmotte tout au sol. En tout cas, on est ensemble. Et pour finir, Laetitia Nzouzi Mwanza, la femme posée de Switzerland, mère boss, hein. Il aime toi ça, la conclusion, à bateau, tout, bah, pesa, bah, biso, bah, makambu. En tout cas, big up à toi, Laetitia Nzouzi Mwanza, la femme posée, hein, de Switzerland. Derrière la caméra, je te vois, tonton Imak. Merci à l'équipe technique Mobimatu et à Congo Mokili. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, Ouais, bye Ransom, chez vous. Il est le formateur. Il y restera le formateur. Il est le formateur. Il mourra formateur. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.